Bienvenue sur congosuisse.tv, un vrai site dans un vrai monde. C'est toujours moi, votre humble servante, Iguette Ntumba, la mignon du Seigneur, avec votre émission Partage à la source. Mais ça, je vais dire mon pépa sika. Na katia Congo Suisse.tv, il y a Maître John na katia Suisse. Le lot Congo Suisse.tv est qui tu précisément na katina ndakuya papa na biso abengami le prophète majeur, le big prophète, prophète à peine, le prophète Patrick Nyanga moi la monsoil. Wa kambaka etonga na kombo ACB ezwami na commune ya Kalamu précisément na Yolo ezo sur Kimwenza. Ndeto eko rendre visite pour na ko beta moi ma solo moi ta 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 pour na ko yeba makambo ezo leka katina ba pasteur. Pamba tele lo tozo le bela. Tem na biso zali double identité katina ba pasteur. Yenda ko zala mieux placé pour na ko expliquer peuple de Dieu wo ezo sala manaba identité ya basana nzambe. Nabandi Bolanda, le lengue pasteur Patrick Akoloba. Bonjour pasteur. Oui, bonjour. Ok papa, le lot yo kotalo na katsanda kunayo. Pambate bele bazela ki balobinde tozomo na prophète Patrick Azole Kate. Yango le lot Congo Suisse.tv et ko rendre visite au lingo se présenter aux anani pe okambaka etonga nini. Oui, kombo na ngai prophète Patrick Kinyanga. Daza muto na zokamba ministère église ya ACB, Assemblée chrétienne de Bethesda. Et zoami na veni Minyungulu, commune ya Kalamu, soko komi na Ezo, otunika Minyungulu, numéro 21, tozali wana. Ok papa, merci vraiment. Tokoti na katne lubu na biso. Lelo notre thème na biso ezali double identité. Yango ne memi biso Congo Suisse.tv toya apona kosolola, ma ezo se passé na ba identité ya ba pasteur, ya ba fidèle, ba tebele, ba nati donc ba tunyonso. Yango le toye ko lobelango epai na yo. Tonto loba. Pourquoi ba to ba pasteur ba koma na ba double identité na kati na ba etonga na bango? Oui, nazo sepela na mituna na yo. Eza bien. Mais elo na koyebisa yo ke double identité oyo e banda lelote. E banda ngo kala. Eze loko yo e banda ki na ba Jonas, tomona ki Jonas a accepté ki Jésus, a accepté appel ya Nzambe. Nzambe tindi na mboka Ninive ye ye wana baluki ke na Tarsis. Commencement ya double identité yangwana. Tobona ke susu bandeko bazaki na jardin d'Eden. Nzambe apesaki bango confiance ba komi na jardin d'Eden au lieu que ba respecter mibeko ya Nzambe ba boye ko respecter mibeko ya Nzambe ba bongwa maki tala bisiko double identité oyo pozinga bisika ibanda ilaki. Mais le loisa sou bongo te tout monde ba pasteur na kati église asa pasteur asa marié asa pe na bana na ye mais libanda okomo na pasteur asa ba makangu asa bi même na ba payen ba danser marambe bele bele en tant que mo sen ensemble zo lo ba nini pour la ba serviteur de Dieu au bazo se met trouble na ba couple ba to to la ba foyer ba to na likambu ya double identité wana. Merci eloko ya liboso ezana no soki muto yo asa appelé azana no sir na moto ya bengi ete pe ayebi ete bible zoloba kezalaka malamu koyeba moto ya tindio. C'est pourquoi ko pesa ye confiance même ata na kati ya mwasi na mobali soki mwasi na mobali ba pesa ni confiance te même na kati ya ndako ki double identité wana kozala au moins la parfois mwasi azoki ne la pembeni azoloba ke no tofanda ka poto fanda mena lingana nga yeti. Pourquoi? Parce que andimika akota na ndako libala me ayebi prinza mubane na profonde te aozwa ye na valeur te et loko zo sala batu basali ya Nzambe bakota ki double identité wana zano e baye na loingi na makambo ya Nzambe et loko liboso bazwi bateme na mai me bateme ya Saint-Esprit bazwi yango te. C'est pourquoi et loko esengeli ke eme mabango na foi ferme ezome mabango te bakobe na kati ya musala Nzambe bakomotambola siko na desordre ki desordre wana kozanga Saint-Esprit na kati ya bomo ya moto yango ezosala ke moto azanga kopanga diloba Nzambe na kati na ye. Ok, mais lelo eza bongo te papa okomona un serviteur de Dieu
aza pasteur oba yebi surtout l'église vraiment oyeba na makasi papa bazo respecter vraiment makasi na kati na itonga na ye mais na Facebook aza vraiment vedette na Facebook aza la ba fiancé na Facebook à Bali na Facebook donc aussi ba photo na ba photo même ya ba partie intime na ye mais aza serviteur de Dieu oba yebi mais na Facebook aussi na ba vidéo moko donc ya malamuté donc ya na bo excusez-nga ya bo excusez-nga vraiment cette mission oyo tozo le bela vraiment pour ba oba sala kango vraiment batika oromone un pasteur na Facebook aussi na même voir peni na ye aussi même ba partie ya corps na ye et pas ya moi tamso moi ça na poto Naba taba, naba nyama, naba tu bakota ki wapi, bakota ki na arche. Le lobi so nyo so toye na kati eglise ke tozo sale la nzambe. Me yeba bien ke, ba servite be bangulu, naba nyama, baza la kati alikambwana. Me biso so toza la kati eglise. Se ke toza la ba servite o baza konduiri, nanguya mulimu mosanto. O bazo tambo la kuselo kubanga lilo banza, Yanzambe. Natoza, na basali oyo, bazo tambu isa vina bango, na kubanga nzambe. So ki lelo Facebook esalemi, sene pa ki esalemi pona kutina ba foto ya bolumbu, tout sa, esalemi pona sungabiso na ba mwede komunikasyon. So ki mutu abaliko koma na nivo, ya yon musali nzambe, okomi parfois zana mwasi non na kati na ndako sio sala mariage mais okomi kolingana na mwasi mususu wapi na poto sadi moto ya bungi zela ndenge Jonas ya bunga kinzela ya bungi zela ndenge Jonas ya bunga kinzela lelo abandi kolanda libana nini posa ya mbongo ndezo bungi sabasela nzambe bele zela lelo soka abandi kutambola na makolo lobi baya kukuta ye, asotambu wana jeep, deba mwona ike mwosala nzambe ya solo. Lelo ya za iso ki lokatele, asombi lupango, atungia ngo bie, de azola tabie, wana balubike mwosala nzambe ya solo. Eza posa, prese, posa ya mbongo, dezo bungi sabasala nzambe ya bele, ezo sali sabangobi sala sala. Okomona mutwa ye neglise, okona ebike maseru wana azala mbongo, asala kabisika ya pie, okomona kangami na ye. Lokola maseru wana nde asunga ke eglise lobi omoni ye na pase bakomi mwasi na mobali muto baso koma mwasi na mobali me oyo pasteur asi ya bali asi asali pe mariage aza na mwasi na ye na kati ya ndako na bana seti me koto ya azozwa basi mosusu azoyebisa nini paske nayebi pase moko azoyebisa ndeko mwasi azoba ke ngala mwasi na nga nalingaka ye susu te tozosala divorce bonga na bala yo eske meme nga na lubaka pe meme bana basi yango zambo to sambe nzambe a delivre bango paske moment ke muto azala mwasi na ndako azo prometo elo kwa ndenge wana oza ko accepter uzomola ke azo bungisa yo mama eloko na kobiso esali posa ya mbongo ndenge wana sala ki plein mais ezaka na Facebook te papa ezo sala mape kati na beglise surtout ne bakati na eglise omona un leader a bala na epete mazana na fiancé a vraiment reconnu na kati na eglise o batino so ba mama ba yebi ba ancien ba dia ki non so ba bi ke wana fiancé a pasteur et ko ma mama moko ke partenaire mo outi di banda te masala kaza na mbongo na ye a komo soutenir œuvre du seigneur na kati na eglise o papa zo kamba et komi ke ba komi ko bima na partenaire wana o komo o lié papa e bi sa partenaire na vérité ke na sala kana fiancé na ngai songolo pakala ye abimi si fiancé wana pa partenaire ke azali petit tueur soit aza protocole to asaka ka sera sunga ka na ndako ayo bongsela ke bilamba yo to so boya makambu ya double identité wana et pa partenaire azo bi ma petit tueur mais so baza bombi balé abimi fiancé na ye mais en tant que yo mosena nzambe ozolo banini po na makambu ya double identité oyo sala malakati na ba église ya nkolo daute ko ebisa yo liboso ke omoni ezali kambu ya posa
ya mbongo. Ce n'est pas que o musala nzamba zo sala likamboyo abengami te, abengami. Problème na yeza nini posa ya mbongo na ute kutase ngeza presse. Azomola ke lokola zina no eloko mokote, mona mwasu ya zana mbongo, o mwe andima. Boso babalani. Bakubalana te? Oh, iso koma, yo koma mwa pe babalani ba sali pe mariage, o koma na fiancé wana longwe a kom l'église musu soit akufi. To sali pe AVC bon tom sou choc mwe komeli. Zo sala ma papa. Oui, ezo salema. Ezo salema me ezo pe sanga mawa makasi. Poli bala wana o babalani, o musu saki azolela. Bino botigali. Atango bokubota ban. Bala bino bakoza bizengi. Na ndengeni. Bizengi na ndengeni. Me boza sou la malédiction. Même si vous avez normal, vous avez un ballon, vous avez un ballon, vous avez un ballon, vous avez un soutenir. Maman pasteur, ala linsa, ala soutenir koma tabangomba. De lo batu baye na kati eglise ebele. Yo pasteur ole ki ota la moutou oyo. A soutenir ki yo, banyo lula li susu na libanda. Po la posa ya mbongo na ota yko ebisa yo. Posa mbongo de zo tindika moutou yo a pose akte moko oyo kome mele ebi la kele mabe. Po la nini moutou azo tambo la sou la malediksyon. E bible zolo ba kele bien mala ki ne profite jamais. Et tout ce monde a allé, n'a retour pas allé. C'est-à-dire, tant que vous êtes en train parce que vous êtes en train de vivre. Même ma pasteur, mon sous vivre dans la cantine de l'église, il y a un mot qui a fiancé ce qui s'est dit. Mais si vous êtes en train de côté, vous êtes en train de fiancer. Mais ce n'est pas que vous êtes célibataire. Vous êtes en train de se. Et puis, les bandes, vous êtes en train de se faire en train de. Azobot sabango libanda. Yeb sangaye. Est-ce que moutoye na kati n'église? Bano bako pambo mana comportement moutoye. C'est pourquoi Bible sur ba ke Jonas a kenake loin de la face de l'éternel. Pendant que moutoye komi ko commettre biloko wana. Ma sœur. Loboko anzambe ko longwa likolo église wana. Donc mouna Bible sur ba ke bénédiction et so banda na ye moko visionnaire. Et kite libanda. Le coup de la cause est sous bénédiction et que ça l'a bien la quelle m'a bien. Donc, comme on a un abano, baso semé, baso sambela, baso gêné, baso kauka. Bénédiction est athée. À cause, il y a ma cambo et ma bien ou ils ont les canakati église. Mais il y a le bila quelle m'a bien à ta mon copapa. Mais bon, pour moi, la bila quelle m'a bien en athée. Tandis que bango baso koba toujours ne cause les kobo même na kati ya na bana ya ba camarades na bango au commande un pasteur ak un leader a kété en église ya muninga na ye akomo bimana mwana ya muninga na ye collègue ne mo ba bebani ora ah pasteur wana pasteur ba okana rasute pona nini abimaka na mwana ya muninga na kati na église yo za pasteur makambezo sala mingi tu kokote la bango te to solo bandé pona ko sunga peuple de dieu oyo bazo mona makambezo sala ba mona kati na église bazo ko ka ko bimate bazo banga nini na za partenaire na za protocole na sala rabona sungaka metong makambezo komela soit pasteur a sainte mola la ye pasteur a bisi mama bomba ngai mwana oyo bambele protocole to bambele chantre wana en tant que serviteur de Dieu olo bandini pona biloko ezo sama na kati na beglise surtout beglise de refe so ba chaîne pasteur hein na ba chaîne prophète o ba ikaka ngai ngai ezo lo bandini vraiment oui ma sœur Regent ezaka pona église de refe même aux hommes na catholique na kimbangiste. Biloko ezo salema. Parce que le bamba ango depuis ni kala. Ke na tango to komi na tozo pousa na suka ya mokili. Bokomona makambo ebele ko biba. Moma o to komi oyo. Eza moma onde bo bande ko yoka Sodome na Gomora. Ke moto ezo pela. Pona nini batu bakubanda kosala likambo. Kobanga nzambe kosala sote. Tuna mtu akubanda kusala likambo na oya sepelike na sala parce que somo bonzambe kuzesote c'est pourquoi ozo okomo mona meme mtu nyosa benga mi musale ya nzambe lelo basala nzambe bakomela masanga est-ce que zalaka
443 Nazali na Avenue Minungulu numéro 21 commune à Kalamu na Yolo soko komika na Yolo otuni kana soluka Avenue Minungulu okutanga na numéro 21 et kombo église Ezali église ACB Assemblée chrétienne de Bethesda soko komi wana okuta prophète Patrick na zona pona ba solution ya ba problème na bino zamba zana bo moyi zamba la biso apambo la bino na zo sambela zamba ya puissance zamba ya moto na libérer onction ya délivrance likola ba sali na yo pe likola bana na zambe moto nyonso oya kolanda matea auto émission oyo azala libérer dans le nom puissant de Jésus-Christ à Nazareth. Oya zaya ko kangama akangula mana kombo na Yesu Kristo Nazareth. Bolingo nzambela na bilonyoso na kombo na Yesu Kristo. Amen. En tout cas vraiment merci bozala ki vraiment ebele libosa etando na mino ekipe na kolanda émission bolinga kamingi partage à la source pambate le loto zala ki na prophète Patrick Nyanga ya église ACB wa Kambaka na kati ya commune ya Kalam précisément na Yolezo na si bosi koyoka elolengi a lobby à répondre à tous les questionnaires on a la poser sur thème la zala ki double identité. Vraiment, nous sommes vraiment presque à la fin de notre émission partage à la source. Je remercie premièrement Jésus-Christ de Nazareth qui a permis à Kinga Inabino Tukuta na Lilo, na tranche Oyo Bolinga Kamingi. Je remercie ceux qui étaient derrière la caméra, notre caméraman, Oya Simba Kike, Marambole Kakito Koboué, mon pasteur que j'aime beaucoup, pasteur Ezekiel Motangiri, et pourquoi pas na couple, Oyo Bolinga Jeune couple. Asisa Langaza Kitango Nyo Sopembe Nangai, na Kombo Ramazani, Kayou ba molonga ni Pamela Songolo ba bibangonde ba kalate ba ko ba nouveau marié na kati ya makambu ya ba na kati wana na bosanite magali ma copine ya tongo oto banale ma copine ya tongo ya bomona tolamba ba série tolamba ba manzanzako to sakana pe ba bitenzi donc yende magali ki yani na kati ya commune ngaba na panzi yende le ka fils le grand sa père Natel nangaba basako na nzambe ba potre o batanga ka bible na ndenga bosimbo na mona apotre banza Israël mosala nzamba solo ya charisme to ya zaka toujours pembeni ya pasteur nangala linga mingi pasteur Jean Dibouré molonga mama ngai Marie Libala na kati église les pécheurs d'homme talanga na tanga ngwa fe charisme les pécheurs d'homme na kati ya komini yangaba na kibunda et pourquoi pas na yo empereur sema que na kati ya Paris Venir à Yeratakate, empereur Saint-Marc à Katia Paris. Et Bongondo, il y a un ligakaming, Ige Massimango na Katia Paris, Talaka ya Yuangwana. Jojo Ngonda, il mène na Katia Paris, Yuangwana, vraiment, ma gros bisou ya trop. Naké Nangamba, loin de Naomon, Nangaka, Alpha Bitumbi, Molonga, Nyayigete Bitumbi, Nazomona Susu, Patricia Bokungu, camarade Nangaya Tango, Namisana Kobengo, Vitesse ya Wata, Venir à Yuangwana. Yayana Pessi, vraiment, ma merci, Mingi, na Abidal, la réalisateur, ya Katia. Émission au partage à la source Billy Tema Boza vraiment ébélé Zambalola vraiment Pambola Bino na Talisuna Mwangambo ya Afri de Sid na Zomona Bandeko na Balinga Kanga Mingi na Kombo Lydia Bonga Bonga Molongani ya Papa Didier Mbayo Babi Bangone Bazana Agence ya Bamanequin Fabulous Dot Model Com na Katia Santon City ton amona Lydia Bonga Bonga na mona Jesse Jela Jimmy ou a Messala Kobenga Tantine Awan I want the law. Donc, I miss you. Bon, manquez à fort ban à frère de Sid, papa Jimmy Kabengele, viens à moi, ça. Vous êtes tellement vraiment ébélé. Et pourquoi pas, mon compte à Suisse.tv, na kati à Suisse. Maître John Molonga de Maman Micheline, yayo Angwana. Dans la cabine, bossa la ken. TV na biso Suisse TV, et à la qui toko elengi. Souki Jésus-Christ de Nazareth a zongite, toko koutana lissousou. À la prochaine occasion. Et gros bisous à tous. Merci, ciao.